Bien-aimés dans le Seigneur, shalom, bonjour, beauté, misika nyonso et soami biso. Na ye lisusu ko vraiment ko pesa bino ba merci mingi. Et na balandina biso nyonso balandaka biso na kati Amen Ministry TV. Et ba wo ba yebingate kombo na nga mama Anne. Naza mosali na Nzambe na ninga pena ba grade de belete mais nazali pe moko na kati nelanga nkolo et tant que mosali na pesi vraiment ba mbote belé na batino so ba nkolanda biso na mama oyo et lelo toye na moi exhortation na biso ya komeka ko partager ya tamuke parce que toza na ta oyo en tout cas me bien aimé na ko encourager yo ke otanga ka ni ba na Nzambe ta oyo ezali penza ke ya ko umela vraiment na kat na makolo na Yesu Masia parce que ta oyo za ta moko ndenge ko lwa ke ndenge na kopesa message na ye dès le début ya mine oyo ezaki vraiment ane moko facilité na sina le kakawa wana mekaka pe kosolola nango mais to mona ki na kati na message wana ezaki ane ya tantôt plus tôt alors ezalaki ane eza ane oyo nkolo alobaki makambo ebele ekoluka esalama ba surprise mingi ya mabe ekoluka ekoluka mpenza ezala mpenza na kati na ne oyo et puis basan na Nzambe mingi ba pasteur ba ko perdre ba vie na bango ko ba lo baki yango alors tant na bande ko tuna nga le bi pourquoi seigneur ba ko zala ba ko mingi ba ko zala te ko lo akende ko ibisanga eza iloko na zo kaka na usaka revision ya message ko lo atesa ka parce que aloba kango na likana ka peza na ba video mususu elikaki et ko lo baki non c'est parce que ce n'est pas que non basale loko mabe ou bien kusumuka non mais c'est parce que nalingi na récupérer bango alors na ba oyo nyonso bazako bazan dehors bazo sa makambo ya malamu te esengeli baye kola et puis bazonga na kati na nzela alors wana ezaki message oto mekaki kopesa otoyokaki de la part de Dieu na ne oyo ane oyo ndenge ezali ndenge kola ke nepe kotalisa pe eclipse mpona mboka na biso Congo alors nakende pe kotuna nkolo nga alobi eclipse otalisaki nga papa eclipse esili nayoki nkolo alobi eclipse nano esili te mais mapata ebandi kobouge ekomi pene esila alors tokontinue kosambela tokontinue na koporte toujours mboka na biso na maboko na Nzambe kolo ye moko ayebeloko nini oyo aza na kosala ese abandaki aza Nzambe oyo aishuwaka te akomisango kino na suka alors nakende kotuna biso Seigneur pourquoi ezosila te alobi te parce que eza na bato mosusu kolo ye moko azomema bango bafo bafu baza na bakonte arande na kati na RDC alors nayebi te ndenge nini kosala mama ni Seigneur aveti tupambuli Nzambe mpona ngo gloire à Jésus lelo toye na moi exhortation na biso kaka ya moke toza na livre na biso ya Jonas na sepela na livre o makasi ezaka mpenza na sepela na ngo makasi parce que eza na ba leçon mingi ya kuatire vraiment na kati ya na kati na buku oyo et surtout basali na Nzambe en tout cas toza na na ba vie na biso ndenge Nzambe amemelaka biso za makambo mosusu en tout cas makambo oyo tomekana kotanga yango mpe kozala mpe malamu toza na livre ya Jeunesse ya Jonas sorry Jeunesse Jonas 1 verset nango 1 alors la parole de l'Éternel fut adressée à Jonas fils d'Amidai en ce mot, lève-toi, va à Ninive, la grande ville, et crie contre elle, car sa méchanceté
est monté jusqu'à moi. Na 3. Et Jonas s'éleva pour s'enfuir à Tarsis, loin de la face de l'Éternel. Il descendit à Joppe et il trouva un navire qu'il allait à Tarsis. Il paya le prix du transport et s'embarqua pour aller avec le passager à Tarsis, loin de la face de l'Éternel. Alors, on a quatre bibles, mais l'Éternel, il soufflait sur la mer un vent impétueux. Et il s'éleva sur la mer. Une grande tempête, les navires menaçaient de faire naufrage. Implorer chacun leur Dieu et ils jetèrent dans la mer les objets qui étaient sur le navire afin de se les rendre plus légers. Jonas descendit au fond du navire, se coucha et s'endormit profondément. Le pilote s'approcha de lui et lui dit: pourquoi dors-tu? Lève-toi, invoque ton Dieu. Peut-être voudra-t-il penser à nous et nous ne périrons pas. Et ils se dirent l'un à l'autre: venez et tirons sort. La ligne a parti au fort. Venez et tirons sort. Tout continue. Pour savoir qui nous a tué ces malheurs, il retire au sort et le sort tombe sur Jonas. Oh my God. Alors il lui dit: dis-nous, qui nous a tiré ces malheurs? Quelles sont tes affaires? Et d'où viens-tu? Quel est ton pays? Et de quel peuple es-tu? Il leur répondit: je suis hébreu. Oh my God. Et hébreu. Et je crains l'Éternel, le Dieu des cieux, qui a fait la mer et la terre. Cet homme eut une grande frayeur et il lui dit: pourquoi as-tu fait cela? Car ces hommes savaient qu'ils fouillaient loin de la face de l'Éternel, parce qu'il les avait déclaré. Il leur dit: qu'est-ce que ferons-nous pour que la mer se calme envers nous?
car la mer était de plus en plus orangeuse. 12. Il lui répondit, prenez-moi et jetez-moi dans la mer. Et la mer se calmera envers vous, car je sais que c'est moi qui a tiré sur vous cette grande tempête. Ces hommes ramenés pour gagner la terre, mais ils ne les purent parce que la mer s'agitait toujours plus contre eux. Alors, ils invoquèrent l'Éternel et dirent, « Oh, Éternel, ne nous fais pas périr à cause de la vie de cet homme et ne nous chargez pas du sang d'innocents. Car toi, Éternel, tu fais ce que tu veux. Puis il prit Jonas et le jeta dans la mer. Et la fureur de la mer s'apaisa. Ces hommes furent saisis d'une grande crainte de l'Éternel et ils offrirent un sacrifice à l'Éternel et firent des vœux. Histoire Isa Moulaï. Histoire ya Jonas. Azwa qui est tinda à Kendena Ninive, le Tanguana. Et Jonas, Bible dit que nous, Akimanae, Akenenae Mosika, Yanzambe, Isika Oyo, Yokolo, Akendagi Kotindae. Alors, Kokendenae, Bible le bitan ou kaka a devient zela, Mabe Koti. Na Mabe Koti, vous pouvez payer. Il menaçait. Oui, c'est là qui. Navire Wana, bateau ya batu. Et. Bah, il y a un peu de temps. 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 Biloko tonongo lango nanu tota nanu ndenge ni. Mais tant que babwa ki biloko ba sentir que non. Et do bo bo izo et simbi karte. Bien que to bwa ki e simbi te. Balobi, pour ça nanu, tirage au sort à wanana. Problème moko ezalia parce que ba pêcheur bateau ba tambola na ba bateau ba yebaka. Ba une expérience wana ya nzela mai. Alors na ba mboka sutu zene oyo ndeta tana ba beach kuna omona ke ba sauvetage wana bato ba yaka ko sauver ba bato bazo pona ko nager ba nini ba yaka wana ba misu za ramona na zena mwa dikolo ba sala mwanda ku mwa mwa muki dikolo ba zena mwa majimbel ba tala ka mouvement ya mai. So qui peut-être il y a comme au bozo ya bango ba ndeta déjà batu ba bima ba bima bima batika bitch ba biba parce que danger moko ezakuya. Alors mutna mutaza lokwa mutundaza na za spécialiste na domaine na ye bango pe ba yebi nzera mo bakinda ka parce que nzera mo ya business bakinda ka tango nyoso bazoko kende kusaba misana bango business na bango ezaka toujours mala. Mais à Moukolouana, ma cam est changée. Ah, c'est notre tirage au sort. Ah, tout ça, notre tirage au sort. Problème, les animaux. Bible, le bina biso, le tangi,
balobi Jonas le akaka moni ke non mo pepe bandi hey ala ki conscient ke oyo iza pona ngai akiko lala na se na bato alali bibi lobi alali pongi ko ayo katate ke ba mouvement wana hein parce que ayebi ke non yenda za maler ya iloko wana e ko sala ke batale batu nyoso elongi oyo elongi moko ezala ke awo elongi wana ezaki ne baluke baluke baki kokuta ina se alali pongi tuzolelawa tobwaki na biloko yo lali olali ndenge nini yaka nanwa batusi bacheke bango yo mpe tocheke yo ova nanawa kombo yo nani yo oza nani nga naza hebre oza hebre nangenge nakende nanga boye kolati ndenge nakende na mboka wana nakei boye mpo naokima na ngelongi ya nzambe. Oh my God. Oh my God. Bible lobi balobi pourquoi osali boye? Pourquoi osali ndenge wana? Ba marchandise ya bato. Commerce ya bato. Ekoti oseya. Mutu msu tawa zaika na mwaka la mwa marchandise neka ya muke wana ateka biloko na ye. Epo na Jonas biloko na yeke. Suko toko sala na yo nini. To sala na yo nini. Jonas alobi. Makambo yo. Bobo kala mwa nga na mai paske. Na miye. Nami yebi. Bobo wakana binonga. Bumona kino kimia. Ekota. Batu. Balobi non. To mekananu ko. Demari kaka. To komonon na makota pembe nya mokili. Po. To sovi pe vina ye. Alobi, Bible lobi, les problèmes ezaki toujours gravé. Mou pepe ezalaki toujours koute et se multiplier li sous. Balobi, tika to sambe la ranzam. Pouye bazo sambe la balobi, Seigneur, toujours an fe ba innocent. Ko permettre te nanzela ya moutoyo. Oya kimi kanda na yo. Akimi, ato kima etinda na yo. Nanzela na yo tozo problem to kufa. Batuna biso ba kufa. Bazwi Jonas. Ba bwa kiye na mai. Me bien aimé na kat na march na biso ya bonzambe. Et à des fois, tous à la capteco m'a rappelé le KO, il y a Jonas. Kolo a tindio et loko sous sala. Et Némoniseli, ainsi parle l'Éternel, zupe message de la part du Seigneur, a ébisio que non, sala et loko yo, ou sala ngo le lengo yo. O kende boye, o loko o sala ngobo, o sala ngobo, o sala boye. E ya defwa. Talika gravite loko wana di, non. E pourquoi Jonas akima? Balobi, in la grande ville. Boye bi grande ville ya Ninive na momo ezani.
soki totali na sina tangango na lelo oyoyoyo ezali ancienne ville ya Syria à l'époque Babylone bakoto wana nyonso wana batindiye akendaki koyebisa bango ke nzamba lobi bino mabeleki bokende bobongo ya na mitema soki bose repentir nzambe akomikela bino makobo masumboka te. David, Jonas atalika lobi. Non. Mboka wana. Mboka wana. Oye koto. Kete ka ane fajil, ba noko te yango. Me loko la nzambe atinda ki nzambe abongisa ki nyonso. Provision dans les arrêts, n'est-ce pas? Mais na bon moto, atali na une grande ville wana. Ou na ba sakana rate. Ki ne yipse bongo ki nou ainsi par l'Éternel. Eh, je ne sais pas. Te wane za niveau na ngate. Nga niveau na ngeza la nga, ah, ba koto yo ka pa na biswa. Mais bon, na yipse bongo ki nou. Ainsi parle l'Éternel, boye. Mais il y a un bétango, il y a un kenesikana. Non. Zambé a mon akasiko mouton, nous souezo mon ati. Je n'en savoui à qui. Et puis, qui m'a envoyé, qui m'a le dit, allons, non, donc, pour Naeko, nous avons avec la place, on a l'air à Longwa, donc, allons, on peut mettre un peu à face à Zambé. Ok, tu es partout. Tu es partout. Et Zanaban, on a Zambé, Ming, Bazaba Jonas. Et ça n'a pas serviteur de Dieu de Jonas. Il y a de même des couples Jonas. Pourquoi dans le but que non? Même bas couple Jonas. Kolo ayebisi mwasi yeyo musala na ngai ekozala malamu ekozala travailler na mwasi oyo yokobali azwi mwasi abali mwasi e après ayekoloba yango te à dévier volonté en Zambé. C'est parce que moi, sur Azala, la critère n'a pas été. Mais le Seigneur a même mis Nzela wana. A yébet Nzela na yé, ma kamwe belé ko salam. Donc il est barajé belé. Tant on a nos basopilier ma foutate, wana zaki, moi si. Donc, je vais soupeler ma foute. Je vais être femme et ministère. Des fois, je vais être mon soussou. Pasteur, je vais être dans Zambé, Oza Jonas. Je vais être dans Zambé, Batindiye, Asa, les locaux, et Sengeli, Asa, à dévier à Kimi. À dévier à Kimi.
Moïse na nzambe za Jonas. La Bible dit Jonas a kimi esika kimi a ke ko lala pongi. A ke pena ko lala lali na ye bien a ningi kutu ko yokata ma donc nende ngi zuba ezoko baluka wana ezo ninge kweya Jonas a zate Bible lobi a lali profondément pongi ya ndenge nini wana na niveau oyo ezalaki ke na niveau wana bato ezo bouge bongo mutu pena ko lala pongi penza. Est-ce que vous avez la peine pongi na kati ya ba sekusu wana? Est-ce que vous avez la peine pongi? Vous avez la pongi wana? Mais Bible le dit que Jonas a la pongi. A le profondément sommeil. Yango wana. E bele na basen na nzambi tozali. E bele na basen na nzambi bazali. Nini o nzambi atinda yu. O sala. Okina ou devye. Ezana basa nan zambe moussousou. Bakina ko ba tchel doki. Ba pesye. Nzambe pesye mission moussousou. Ya change mission na yezaka ya ko détruire sikon. Mouninga ye ko te a liyo ba nan zambe ya zi ou poazo a tchel ya koufi. Eske ze tinda okolo a pesa ki yo. Kolwa ebisi yo apesi yo mission lobi na yo ba peple na ngai kozala restaurer peple na ngai ba kozala motiver mais ce ko yo mosala na nzambe bongoli penda vision ngo kolwa pesa tue moni se li po bongoli ale okoma na okaka keno lelo zu mwana mwasi oyo zem lelo o sabote oyo o pomuki makango tiki o zu oyo tiki bible lobi Jonas alala pongi oye mokwa yebaki consciemment ayeba ke non et loko yo sala mo eza ponanga eza na belé na basana nzambe et loko ezo ko sala na mokil na minute oyo ba misusu ba miyebi ke non et loko te sala maka oyo eza ponanga na kat na foyer na kat na libota hein yo moko boya mais retourne yango ba innocent. Ba innocent, ba innocent, mes bien-aimés. Ba toi, ba tout biloko, ba bois kaki. Ba bois ki ba marchandise, ba tout. Tout comme ça, c'est na moi marchandise, na yamou ki e kaka. Mais à cause, ya Jonas biloko, ba bois ki. Ba tout m'sou, ba komi malere. Na kat même ya ba église. Ba zoe, ba te place ni malere, zo wouta. Ba komi kokanganano, ba famille, ba famille, ba problème. Nzo kande pasteur, wa mama kayo, ma boko na moto. Yende Jonas etinda kolo apesa ya sala angoti do ya kenda na vision moko boye eleve na ndenge nayi e bible lobi na biso Jonas suka nango ba meki nyonso simba pite nyonso ba meki ke simbite ayi singa lobi bozo anga kaka bubwa kanga na mai boko mona kimie kokota wana ba meki ba luton pousse non tan yang bata bato ango e koma ta pembeni ya mokili po yo poza la sauver bible lobige e simbite mu pepe yesu ya makasi koleka je laisse lobina e bisi bino bozo ngala ko bo bwaka ngala mai po ni yemo ka miboka mai na mai e puis bato baza ki sage ba bi biso to bwaki yo na mai biso ni to bomi yo. C'est que tout ce banan ko sambe nanu. Tout banan ko samba sambe. Ba sengi ma ona nzambe po ba zoyi nanu ba tosa nanu ndo banayi. Ba bi ezana ndo cela veut dire que non ezana biso te papa. Ye moko mtalobi. Donc sort na ye okufa na mai. Ezana ona mutu na biso te. Ye moko mtalobi que non bo bo anga na mai. Alors ba zuyé na nzela maloba na ye mais ba sambe na nzambe. Yango ba boati qui me côté libango. Tozana ta oy, oy peuple de Dieu, akoy ko ye ko le loko moko o libota, ekoy ko ye ko le loko moko, o mokili, ekoy ko vie nzambe na biso. Mais boni toza ko yoksa corps de Christ sonne, est-ce que zetindo nzamba tindi biso? Réseau social comme biso problème très sérieux. Pasteur aleki oya fingiye apakoli soki nini? Oya fingi ya chaki yombo,
oyoyo kuna tasali boye oyoyo réseaux sociaux est-ce que nzamba tindio na réseaux sociaux ote ya liloba na nzambe ou bien na nzambe atindio na kati ya réseaux sociaux pona osala nyonso za kusala wana réseaux sociaux komi ya soni réseaux sociaux komi ya soni réseaux sociaux komi ya soni milimo ezoko bunga c'est le temps ya koyebisa peuple de Dieu oyo ezali volonté na nzambe ezali ta oyo te ko motiver di sous corps du Christ ezali ta oyo oyo to ko yali sous koloba ete en tout cas nzamba zana banani bota na ye mais non na minute oyo ezo sala me comme nde ezo c'est ko problème est-ce que nzambe mission tindio yango wana mais bien aimé kolwa tindio ote ali lo bana nzambe ou bien kolwa tindio pona o détruire oh mes bien-aimés ta oyo et keke oyo Matthieu 24 zo loba hein ni kamboni ni mose na nzambe kolwa tindio lio wapi atindio wapi kolwa tindio kende te yali lo bana nzambe yoke yo bongo liango. Hein? Le lo malheur, tirage au sort. Ma tu m'sois ko lela. Nga nazalaka na vuzaki na mo ba mbongo nanga. Mais le lo na koma na blocage moko na yebaka te wuta wa peut-être ma boko mosen na nzamba betaka na mamu na mutu. Tirage au sort. Hein de ko nangai. O koma ko lelo ko ba ko perdre ma biloko ebele yebaka te wuta ka wapi. Nzoka ne passer sa côté déjà ba biloko na yekune place a kenda ko kota kuna. Ale bino nde bokuma ba malheur. Bibelo bi, alo yi bobo kala bino nga kana mayi, paske soki bobo kina na mayi te loko yo, pona yo, pasteur, kombye batu basa victime. Makambozo sala ya jamabe, ezina mutu mutu supeda fingi yo, loko lo za haki mutu bache ki mafuta, nzamba kumko regar na yanzambe kumina batu, yale bazo kufinga yo, kombye ya batu oyo yo, zoko sala skandali na bango. Combien yo zuzu sabato a problème? Hein? Yo moko zuzu sabato a problème et pas na nzambe pour na comportement na yo. Makambo zo sala soki muta fingi et comme problème parce que ozanga na mafuta. Muto makambo zuzu sala soki muta lobeli yo et problème parce que ne touche pas mais ouais. Mais ouais ango makambo zo sala est-ce que c'est ça que non nzamba tindio sala? Nzamba tindio ou exactement ya ko motiver peuple na nzambe. Ya ko motiver libota na nzambe quel que soit les problèmes les situations ba difficultés zo ko lekana se na moyi oyo mais attend oyo yo mosena na nzambe o te ya Jésus-Christ o te ya Jésus-Christ oyo batuba ya mba Yesu masi batuba za susu mité ma restauré hein batuba zonga di susu na makolo na Yesu masi batuba zongela bon nzambe ba zongela nzambe mais au contraire réseaux sociaux Pasteur Oya Tongani, Pasteur Oya Zaboy, Oya Leki Muninga, hein? Moussous wa wela nina mwa sina ye problème, dans le baki ya keno, ki jeunes pego oza na kati na ba couple, hein? Ko loa zota li sa yo mwa si oyo bali, so ki nzamba linga ki te keno bala mwa mwa si wana, o linga ko auzamo sal na ye, o wwe kwe jamais ko linga yo bala ye. Me lo kwa bo bala na ki, Bokoma ki mutu moko aza mwasi oya yo soka zana ba problem nde kona ngai soko mono zoko kate osambela bondela nzambe nzambe sungela nga mwasi oyo mobalo zoko kate nzambe pesa nga motema munena ko supporter mobalo parce que si bo bala na ki hein ko lukile ba raison ko alamba ka malamu te o kuna asala ka malamu te o boye kuna kutu nyoso mabe po okele ko lukaka mwasi mususu po wana ndi ya ministère o yaza ya ministère te Jonas toza na kati na etinda kolwa pesa ki yo libala pesa pe ministère o yo kolwa ko check akoko cha wana biki no yo nde wana ayebi ki na nzela na wana mabale bele ko za la restaurer hein na momé ye grave ona ke na divorcer Atalika wa bwalobi, non. Kola loba kinzambe na komi na suka. Olobi nini. Lokola kolo ye moko mta chakyo wana. Ako toujours solution yeko zalaka.
Ata bo keyi wa keyi deza wa keyi inane nzamba ko sasu bo kuteli isusu marche et continue. Pona yo Jonas batu baza victime réseaux sociaux za kali kolobo ye réseaux sociaux nyoso e kozala na prix à payer. Réseaux sociaux ngo tozo luka mbongo tokoloba nini mais eze loko yoyo e kozala nyoso payer. Le Bible le bina biso babwa ki ye na mayi babwa ki Jonas na mayi ba komi na kimi ba to regreter biloko na bango. Ah, commerce n'a pas été. Ah, pourquoi tu as fait ça? Pour n'a pas eu ça. Ah, yo, vous avez eu ça, vous avez eu ça, vous avez victime. Quand vous avez eu ça, vous avez eu ça. Vous avez eu ça, vous avez eu ça, vous avez eu ça, vous na verset na chapitre 2 surtout ko tanga kuna to moni ke no mbise yeka emeli na kata di bumambisi mu ezagali éclairage avandi na kata di bumambisi nzambe kaka a interdire misopo banda ko zinga ye banda ko sale musala nzamba interdit le ko interdit ki Lion devant Daniel. Hein? Mais bien aimé. Kou nezaki feti, plesa ki nego koya. Bibe lobi na kata li mwambisi, asali 3 jours wana. Moulili, donc ye na moi, na boutou a mon arate. Hein? Mai. Mai babwa ki na mai tala mose na nzambe yo oyo ozo sama kama nzambe na bulu yeke papa mama mai ekoza la humiliation hein réseaux sociaux kaka réseaux sociaux eko ko memelo humiliation ozo landangai eko ko memelo humiliation peut-être bon lembu. Olo bia na sina komi nga sina na sina lembi na ngai na za komi deja na hein bon o komi ko sepela lo lenge o yo ko kopengwa na yo komi ko sepela nango parce que li sumu tango mutani ko sala li sumu na lobaka mu ko mususu na lekana ka na YouTube na lobi li sumu ezali lengi na bato bazo sala ngo lisumu ekolaka e muta zo sala ngweza lisumu ezo yo kazoka ngwe lengi azo continue ko sala ngo ko continue ko sala yango mais lisumu ezo lia ndam po e boma yo bibele bi salaire des péchés c'est la mort le don gratuit de Jésus-Christ c'est la vie éternelle abwa ki na mai bibele bi akei mbala moko na mono kwa mbisi lisusu avanda na molili na pokwa oyu oza wapi paske tangu mutu aboyi etinda nkolo tala et salamaka conséquence na moizalaka conséquence Jonas a kené ko vivre conséquence ni yozozo hein oya azaya ministère ti oki kozwa oya ministère ya ministère yo ki kozwa nde ko nangai okoma ko lelobi nini nde tindaka ngai
kolo apeso miso mosusu yo ki obeti moninga mosinju obomie otika na l'église et conséquence oyo yo zo subir ozo zwango atoko bomba ngo muto ayebate mozana ngo kolo atindio pembe na mobal na yo soutenir ye na ministère. Songi songi. Songi songi. Ko subir ango ezali. Peut-être une humiliation. Peut-être une zambelle biyo. Donc on a eu un changement. Et l'okoy, et kosti kayote. Na kat na ma komi na Nzambe, na Jonas 2. Na kat yambis. Bibe lobi, Jonas abandi ko sambela. C'est ça. Kozala mwana na Nzambe. Esiko kweyi ko wumela te. Ko wumela kanali sumu te. Tango kweyi tele makambangu. O zongi lankolo. Abandiko priye. Abandiko kumi sanza. Abandiko adore. Abandiko sa priyere la matasa. Abandi abandi. Nako sa lelobwe. Nako sa lelobwe. Nako frio, ba holocaust. En tout cas, na verset nango 10. Pour moi, je t'offrirai des sacrifices avec un cri d'action de grâce. J'accomplirai le vœu que j'ai fait. Le salut vient de l'Éternel. Jonas 2, verset d'Ango 10. Et si kanini oyo yo kweyi, aussi si ba ninga na ko boma, ko tia poison. Conscience na yo ye ba akeno, mosa nzambe na so akufa anangam na likai. Moi, je suis un homme qui a boit et la raimba, sous bien que vous en avez au servant dédié. Conscience. Maman, conscience, c'est ça, ma casse, c'est ce que papa. Conscience, c'est le koyo. Et nous avons ça, là, on a raisonné. Ah, l'obi, baba. Na kati ya fondation, maman, Anne, batwa sala ki marche de santé. Menaza na omo na image batindilinga ndenge ba leka ki ndenge ba loba ki ndenge leka. Mutu ezo raisonner ti. Bon suku loko na sali. Eza clair. Do yo mission na yoko. Ba bonde de mwana na bomba ye ko boma yete. O katu la kaka. O katu la kaka. Na kutana ndeko mwasi moko alobi. Tuka ndeko nanga. Na ebite loko nini. En tout cas na ebite. Na ebite. Na tunye problemi ni alobi nanga. Ah. Nga pena mama abiso. Abanda pe ya kwa ankuraje nga na baku la nanga ye. Metanga bali. Bana baso yate. Babwa kayo na mayi. Kime kokota. Ezana basala Nzambe mingi. Bakosana susu imilie. Imilie. So ki ba zonge linzela na Nzambe malamoti. So ki ba rekonetre ti sika ba koyi. Ya Jonas, c'est parce qu'il a reconnu.
azongi atubeli alobi na zongeli na sala mission na kolo lolenge ka otinda inga na ndimi ko kende à se repentir. Est-ce que si vous allez vous se repentir? Et si vous allez vous se repentir? À cause na yo, ba dega. À cause na yo, nde kozo landangayi. Ma kambu, eko pela. À cause na yo, à cause na yo. Olie mote koufa, mote zo pe la cause na yo. Est-ce que tu peux te repentir? Okou kiko bongo la mote mana yon de konangay. Est-ce que vous pouvez prendre une décision? Natika. Est-ce que vous pouvez prendre une décision? Est-ce que vous pouvez prendre une aussi likela nzambe mosala nzamba si likela nzambe po nini nzambe akokisekite loko ya bandai ko senga colère nan kon akimi loin de la face de Dieu Bible de Jonas a nakati kuna abandi ko kotubela A tubeli, alo bi soki penza, ya solo, soki penza, nako kende, nako kisa musala, ndengo tinda kingai, Deuxièmement, Bible lo bi keno, aye kotosa. Soki totali na verse nango 11, l'Éternel parla. Au poisson. Et les poissons vomit Jonas sur la terre. Oh my God. C'est Pâques. Assez répandu. C'est Pâques. Animi vewana, animi angu. Est-ce que vous avez au salon en Zambie? Otika veuana pona découragement. Otika veuana pona omona ki non zamba décevoir you. Otike lo kola parce que les gens parlent. Nelo na réseaux sociaux. Ma ba les o koufa na ba réseaux sociaux. Pona nini, ngambo bazo kumisa, ngambo bazo kitisa, ngambo yo, eglise kuneko kanga masoki, yo zongeli mwaso na eglise yo kufu. Motezo pela, na moto wana bakabolio na kumisyon oyon kolo atindaki. E Bible bina biso, Jonas, tangu ayeko obeyir yako kende. Tangu obeyir yako kende. Fantala, alubi na okende. Na okende, na osala. Na otosa. Na okende. Zamba wadone fish. Sanza. Fisho wa peteza zaine kaa pimina mkilikawa. Mwa pimina. Pua. Habibi. Tangu wa kendaki mwosara mkolo isala mati. Esko kutosa mungu na zambi. Esko kutosa mungu na zambi. Esko kutosa mungu na zambi. Oume na makambo pe mingi. Oume na ngo pe mingi. Emoni se na nzambe ulongola. Olibo te ya wa ankuraje pepe de die zonge la nzela. Oyo ta egu ya mabebo ye. Iko mili suko ta ya polemiki. Mouza na konta rande pa na nzambe, n'est-ce pas?
Mais à solo, sur le zongé là. Qu'on sait repartir. Qu'on sait repartir. Qu'il y a solo. Naza conscient. Ma kambo et salama. Ngaï. Coco et sauve l'anzambé, l'ipsinzambé, le locuana, na salakango, l'imbisangai. On est mouta yokate, coco ipsamon zambé yemoko. Coco ipsamon zambé yemoko. Akoyokai. Et akosalayo. Zambé a zolokumu, na yo oyo, o landingai. Parce que na moment où yo il commet problème moko tout ça n'ango très sérieux bah tu balingi les sous soutenir le bananzam de penza malamité et bah ou basan la soif et la parole de Dieu gloire à Jésus tokoba mingi pe alingi na SMI a na eka ka toujours na kat na ba réseaux sociaux kinganda finga ki oyo ou mona kite kune yindi bokoto en tout cas le bato komi n'ango na kat na ba réseaux sociaux tokoto Toyoka, Toseka, Tosepela, Makamwanzambe, Abati Kabuso ba pasteur ou balekisi. Mais en tout cas, na ko encourager na yo oyo, oza toujours na ko yoka, ko demeure na katia di luba nanzambe, na ko encourager yo, o se tenir debout. Et na yo pe oyo, o lingi vraiment makamba bonzambe, tango ko yo kango, nzambe asala yo grâce, oye ba penza na ko. Ko se retrouvé ni loko yoyo obande kangango yomo komé so se libérer devant l'Éternel yebi sa zambe loko nzambe a mona yo akota makambo na yo nzambe aya nyola yo na bosenga na yo nzambe na pesi yo merci na pambo de bonzambe na yo papa kuta na moto nyoso o akolanda biso na amen ministre tv Zambe, oko mapen zambe na ye, usaye la ye akukamwa, na kombo na Yesu Masia, de na lobi. Amen. Merci. Na kumi na ngayi na suka, na pesimbote na Fondation Mama Anne. En tout cas, misala na angolo an zambe za kosalama. En tout cas, base GB. En tout cas, bye. Ba parti nyon sou ezali, ba secteur nyon sou na pisibu le pena mbote mingi. Et puis, les bons amis, ba na tchangu, na papi, na pepi le pena mbote, merci Moussa Kitoko, Zambé, a mama Anne, a pambo la bino, et bube bokoti na kati na vision nanga po na kosungangai, Zambé a mou na bino, a bousa na bino te, merci na pasteur Kipiti, merci na mama Nelly, merci na vraiment na bato nyoso baza ko encourager nga baza ko motiver nga nzambe amo na bino to kutani lisusu na lingi bino mingi malgré ba temps ezo pesa pena mambo bulu me soki kolo achelo ko to kozanga toujours te koleka koloba o ezali de la part de Dieu qui te nous bénisse merci.